Bandeko na age ya 22 ans. Papa oya lobi basala testa ADN na mwasi na ye. Mwana oyo aza mwana na ete. Papa oyo ana 5 bana. Alobi mwana oyo aza ya ete. Ko finga rabiso bana changu po boye barate lelo fimo kazolo banga na mwana njili to munga mwana njili yaya biso to abana njilo lekinga nani oleki biso bana njili nani biso bana Pascal biso bana Bibo biso bana Mikonga Mikondo oleki biso nani hein n'importe quoi bande kwa tabino moko na aja 22 ans papa zo senga testa ADN. Mwana nwa sali nini. Mobali kitoko pe. Atakutu papa ako bule mwana nwa ya yete. Mena 22 ans ilombe mobali. Eske mwana nwa ama ele tena klasi tonde nini. Me papa pona nini boye. Eske bino obola ndanga. Ndeko mobali. Soki mwana na aja 22 ans, abotami tia komi na 22 ans, bo zape ensemble na mama na bango, mo, famille za toujours complet. Na bandekone mousso abasi na mibadi. Me pourkoko loba mwano ya yote, o salango bo bundi pete, afingi yo pete, o lobi te, fo testa ADN. Mwana wazayanga ite. Bola ndali solongo nenge kei, nandenge suki. Peraí, esse menino não se parece comigo? Será porque tá muito inchado? Mas vou esperar uns dias mais. Ele fica com aquele negócio na cabeça durante 23 anos. Será que a minha esposa me traiu? Esse filho não é meu não, ele resolve fazer exame de DNA. Ele... Bote, bapapá, bamamá, bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba sainte Anwarite. Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Un père biologique, un soldat, la bonne pour la vie. Là non, yeba. Un papa. Bandeko babolingo. Bandeko babolingo. Ndeko mobali. Namboka. Ya Amerika Latine. Papa na bango abotaye. Nopital mama na bango mutabotaki. Tangwa botami papa kakane bandeli. Atalaki mwana alobina mama, mwana alokola ngai te. Mama alobi azana no bebe. Papa chiki, mama pe namura mwana nae, abimina libumu nae te. Mama deja za deja mwana e, bongo papa. Atika naba duti po mama ayebika trompa kiete. Mama yaza sire, ngada ibite soe mama tompaki, bola ndali solonde. Me mama azasir pe mama nenga zoloba. Atika lako trompe mobali ne ata mukolo mokote. Antuka mama malobolobi soge zabongo, nzamba pambo na yoya. Poti lelo bazana kuple. Ata mubula testa ADN me bazan ensemble na kuple.
bandeko ekenda kindenge nini. Papa na 22 ans kaka teste ya Adele. Mama ndi melangai chéri. Ne po kwa na trompa ote tina mukwa lelo na ebi mubali mususu te kakayo. Mwana oyo azaya biso. Ya yonanga ndenge bandeko ne bayali. Papa lobi. Bon. Alobi na mwana. Atayo mo mwana zo mwana te. Bandeko no tu baza clair. Me yoza mwa. Mwa mulili. Wano mundele. Moza mwa flu. Omo na ngote mwana. Mwana pea na vendeza kola. Abibe papa wi. Nga bandabu mwana pe na loba ango. Mendegi ni bandeko na nga Claire. Yo papa Claire, mama Claire. Nga yi mwa mulili. Do mwana na papa même moral. Mama tali ah. Mais nga na trompa te papa. Mais bon. Lokola mwana. Na yo papa même moral entre les hommes. Ngai na banao boya na nga testa aden. Mais nako boya teke. Pona laki infidèle. Na tika la kuzala infidèle na ote tina mkwa lero. Na kuboya kaka. Batubata laka. Oto sala testa aden. E sini ya mabe na fami. Banda bazo tala ki papa ke sala test. Po mwana wabimana libu munanga lobi ya yete. Me bon. Loko le komi boy. Sala kaka. Bandeko, pause, to channel pause publicitaire. Oseka kieti, o libala pasi, ma chéri libala pasi ya rate. Bebe, ba dekourajyo te lenda kawana. On s'aime par le cœur et non par la bouche de gens. Bebe, dita mara wana kangama wana, ni kaper. Zanay. Yesigo ero, a otanga er. Tu vas lire l'heure, ma chérie. Yekuna bobingi madame ki poata. Yoti siko. Ata kasungu, no pousse babingi wata madame kasungu. A te do, tu vas lire l'heure. Dépêche-toi, ma chérie, lève-toi. Kyo luka kasungu, no mobingi wopi madame kasungu. Eronde, yekuna de madame. Libala pasi a rate bebe. Dita ma wana lenda wana zanangu. Mervin Bondonga. Wala pe mwa sikito kwa. Mbebo na yo. Munokonwa munene. Ea vre mbebo. Tala musuni moko. Ba dekorango pe binye. Mobali no pe na sima bimi jene. Azagane jene. Mena Tunisie. Na ako mwone mukolo. Kole kayo na seta. Mexico na moni. Ondire bwali kaka. Différence à 10 ans, to une année. En tout cas, vous allez bien. Bon, bandeko, pose et le qui. Tozonga na makamba papa oyo. Bandeko, bandeko. Papa oyo yo. Papa oyo yo. Papa oyoyo, bake ko sala test. Pande ko basali test, ba testa makasi. Ba teste misatu, be pai misatu diferan. Ba teste lobi nini. Po esenga ki, na televizyon brésilien za la témoin. Ba télévision dominicaine à la témoin. Ba télévision mexicaine à la témoin. Pamba te papa. A gosel sa mwana 22 ans test. Ba soanite. Ba bundite.
Moi na pas tangara so ite boga la famille. Moi na pe oyo na famille aza bien aimé. Ba wana mingi ba na basi. Yeka moi na mobal na moko so mobala muke. Aza penza moi no badoraka. Alors esengela kibaya. Mokiri mobimba pe balobite. Bisonyoso foto talango. Teste oyo. Bopitala kitoko baponeri bango meme na televizyon moko. Awa eratakate. Balandi penza banketi bango moko. Na ba kamera ba lukina ba mer docteur. Ba beta test. Ba talaboye. Oh! Papa zaki na raison mwana zaya yete. Papa zala ki na raison mwana zaya yete. Mama pona nini boye. Pona nini boye mama. Okoloba na papa. Panda vendeza azaka ka mwana papa. Papa pe teti mwana zaya yete. Mama pe panda 22 ans. Mwana zakaka ya papa. Mwana milakisi aza ya papa te. Teste la kisi. Bipa imisa tu rataka te. Me mama pe munoko makasi to munoko pete. Alingo shanzete. Ngana trompa yote. Menana chao zemi. Alors. Ba televizyon na peche mbongo. Mama, yo pe testa ADN. Soki mwanu azaya yo. Mama lobite. Ngai ezana tina te. Mwana bima na libumuna nga. Azadeje ya ngai. Ba lobite. Teste kaka. Tangu muso ba shanza yo mwana. Alobite. Na bota na meyer ya bopital. Ala kisi bopital. Batali oui. Awa penza, droit erreur ezalagate. Me balobi bom, ekolika na televizyon mama. Po na etikali sou makamba fami na binote. Ba telespektater million de personnes. Ba lingi ba yeba. Ba gotika ba ona posa te. O eza novelas te. O eza telerealite. Aya ya. Mankaka diaka, eloban pingila. Pingila yo pe toko ya. Basa la testa aden na bana no senkwana. Owi. Toko ya ko sa la test. Me toko lebrena no mama oyo. Bande ko mama. Mama mayele suki. Yazo mwane ba telespektakle te. Mako mwona bako leka na televizyon. Kaka ba voze ba olba. To mwona kibino na televizyon ya solo. Mwana wana ya papa note. Ya mobali note. Am. Bon. E sala mga nango baksine. Mama andimi. Ale. Bosala. Bazwi mama. Basala teste na mwana. Mwana pebimi ya mama te. Moi pose à bouquet. Ndeko mobali pe mwasi. Soki ba zuyo na ba maladie oyo. Yo ba ke bokolo intervino na developerie ambassade ozali directement disqualifié. Landa comment est-ce que processus se salamaka pour na to koma ti na moment oyo to kendaka na examen médical. La première des choses, devez loterie et bandaga na mois d'octobre inscription. Soki obeti devez loterie na octobre. Après année prochaine na mois de mai résultat et bandiko bima. Soki ba sélectionné yo ba poni yo auto bien na gagner devez loterie. Yango na ba benaka première lettre ya NL. Donc obeta ki na mois d'octobre après 6 mois batinde le lettre à Liboso pour la Rolobana ou été au gagné aux alli sélectionné na devé loterie.
Après avoir causé la sélectionner, il faut maintenant remplir formulaire autobengi bongo la komboya 2S260. Et zali naba information na onyoso. Après avoir rempli formulaire wana, bon qu'on renvoie les sous-sous formulaire wana par la voie électronique dans zela internet na site officiel ya DV Loterie. Choqué comme li bango, ba bandi ko étudier ba information na onyoso, kota la adresse na yo, kota la date de naissance, ce que bota ce que zali marié, ba ko checker ba information na onyoso. Après avoir ko checker yango, ba ko tindelo mena deuxième lettre. Yango la lettre yo to bengaka 2 NL, c'est-à-dire rendez-vous maintenant pour l'ambassade. Alors, avant qu'on se présente à l'ambassade, on est obligé, il faut au les cas, na ba visite médicale. Ba visite médicale, on est salamara comment? Ba visite médicale, on est salamara dans l'hôpital, mon co ezali reconnu par l'ambassade. On ezali agréé. Ce n'est pas n'importe quel hôpital au Bautin d'Abino Kunate. Hôpital Luana d'ailleurs, pour nous salle à examen coulant, il faut au moins un passeport, topé la identification moko nationale. Là, c'est la première des choses. Et bien, résultat, il y a un résultat, il y a un dispensaire, il y a une clinique, il y a un salaire, il y a 16 heures, il y a une réponse. Et ça, il y a un moment, ce qui pose la chance, un mois après le résultat, 15 jours, 20 jours, 25 jours, et ça dépend selon l'examen. Topé ba analyse oyo ba ko sala yo. Alors, ce qui va résulter bimi, yeba ke yo tende mutu ko fongola enveloppe wana parce que ezali l'enveloppe pour les alaka bien scellé, bien fermé. Ambassade ka rendez mutaza la droit ko fongola ngo pour la retard la résultat. Et tinda ba na deux manières. La première manière soit ba pesio yo ke nango kuna mais ezala toujours fermé. Officier consulaire, c'est-à-dire mutu tout l'or ba question, l'interview yende mutaza la droit ko fongola ngo. Topé yo kei na yo interview, bango à partir de l'hôpital, bantin dans directement l'ambassade, ni aux en droit, y a ko checker résultat. Alors, une fois ma fongoli, na kati enveloppe wana, so ki ba moni maladie, o ya liboso par exemple, tuberculose. So ki ba zio la tuberculose, donc aux ali déjà disqualifié. Donc, voyage dans les États-Unis, l'ongo la yango déjà. Na kati ya tuberculose, tu as la classe A, toi la classe B. So ki ba zio na classe A, ndeko l'ongo l'espoir. Peut-être B, au koki ko lande la ba traitement, jusqu'à ce que kope sa c'est bon, ambassade a koko ben nga oli sou sou. Tuberculose. Yambi balè, tu as la haute ben nga bongo, ma maladie au lèpre. Haute ben nga la lingala, maladie ya maba. Ce qui va jouer la maladie, il y a ma bande qui a été mis parce que on est avant maladie, mon cause est danger public. Donc, les États-Unis a permis à la maladie, on a été moto à côté de l'angle États-Unis d'Amérique. Tout ça, nous sommes tous bien gonorrhée, topé blonorragie, la française n'est pas bien. Ce sont des infections sexuellement transmissibles aux États-Unis a permis à côté de l'angle. Tout ça, la maladie, nous sommes bien la syphilis. Et ça peut être toujours infection sexuellement transmissible. Aux États-Unis, ceux qui basent déjà dans l'hôpital, qui ont la maladie, aux alliés déjà disqualifiés, donc on voit jeter. Les alliés belles, mais ambassade insiste à ce que la maladie, on a tangé libino. Pour la sida, de 1987 à 2010, le 4 janvier, ceux qui ont la sida, on voit jeter. Mais après le 4 janvier, on va permettre à tout. Comme on voyage dans le bango, à tous les sida. Donc, sida et que ça, la dissoute que vous allez disqualifier le voyage. Donc, on voyage à l'aise. Ma question dans le commentaire. Merci beaucoup. Pande kotozongi, toleki na pause. Pande ko mwana azalipe ya mamate. Kasi azali ya nani? Ya nani? Mwana za ya nani? Bandeko mwana zali ya nani? Ya mama Kongo. Mama Kongo yope toko ya. Tosa la testa mwana moko zaraganae. Tangu mususu. Ohiba in hospital. Ndenge ya be. Alinga kwa hiba. Mwana makokite. Atana France. Chaque année, bana bazobunga, au moins ba 45 bana par année, à kokate. Pandeko, mama testa adene lobi,
mwana pe azayete. Mama ee, mwana nga sakoma na vendeza azaya nga. Balobiwi, mutaboto leo mwana zate. Azaya yo, meteste ya adene. Elobi, mwana azaya yote. Me mama lobi, amwana nga anfa sheri. Balobi d'accord aza ansha anfa sheri na yo. Aza pe ya mobali na yo. Me mwana oyo, azaya binote. Mama lobi, oui, azaya biso. Balobi d'accord. Nandenge ya logique, aza mwana bino. Kasi nandenge ya biologique, amwana bino te. Akozala peka kana bino. Akozala kaka mwana bino. Me bo luka pe, bo yeba. Mwana oya bimana libumu na yo, aza wapi. So ki penza, ozaki na zemi. Mama lobi menda zaka na zemi, bongomba ona boti bango nenge nini. Alors, bandeko, mama na papa, kote kuna basangani na mwana, ba porte hôpital plainte. Hôpital wana lokole zali, ya zero faute. Bango, balingi kolobate. Bavandi se sui, balingi kutukolekana ba kamera te. Balo baka bazo hôpital moko, ya zero faute. Ntoka batonda ba faute. Lokola hôpital oyo, eboma mama shako. Elongola imino misatu mbala moko, pona bateka yango na poto, comme trafic d'organe. Baboma yi kakabongo. Et tanki mama shako, asakine na problema minu te, kaka jansiv mweza koswa, ya kanisa gilinu, ntoka nde jansiv, denge za lakana bafrikenyo so. Jansiv ezo so mwene vimbi, ya lobeza linu, e vimbi sinde jansiv. Alor bandeko, estuare sila kate, esili. La kanisa toka ni malamu. Botika la malamu. Et ciao. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.
na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangi saote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda elengi ya combat TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya elengi ya combat congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combat, je suis en train de vivre vraiment dans la chaîne de ce qui est au cours. Il y a un boss qui est en train de se faire, il y a un boss qui est bu ya boss na biso JP Kiyama nzamela ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangi saote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.